Bakoko sakayo na bindakunda kuna ba religion mokili lisusu. Église ya solo na mokilio ezalaka te. Puisque na kombo yango moko eza lokuta. Église eza ba édifice, eza ba cathédrale te. Église eza religion pété. Basi bakosa biso. Ningisa moninga bise yonde église. Amen église. Basi bakosa biso. Na nyoso bate ya keza lokuta. Totanga na 1 Timothée chapitre 4. Premier verset. Molimo alobi polele te. Molimo alobi polele. Est-ce que azo bomba bomba? Alobi polele te. Na tango ya suka ebele bako sundula kondima. Pambate bako landa milimo ya lokuta. Milimo ya lokuta pe matea oyo euti na milimo mabe. Ezali bato ya bilongi mibale. Ezali bato ya bilongi mibale. Nde bako banda kokosa bato na nzela ya matea. Bolanda. Pambate. Pambate. Mitema ya bato yango ya bilongi mibale ebeba lokola nde bazikisa yango na ebende ya moto. Ebeba lokola nde bazikisa yango na libende ya moto. Bako pekisa libala. Yoka. Pe bako pekisa na bato mitindo ete bali ya biloko mosusu te. Nzoka nde Nzambe akela nyoso po ete bandimi oyo bayebi solo basungama na yango na kozongisela kaye matondi. Basungama na yango na kozongisela Nzambe matondi. Solo nyoso oyo Nzambe akela ezali malamu. Nyoso Nzambe akela ezali malamu po na yo na ngai. Eloko moko te ezali ya kobwaka. Eloko moko te Nzambe akela ezali ya kobwaka ezalaka te. Soki kaka tokozongisela kaye matondi tango tozwi yango. Amen. Bakopekisa bandimi kolia misuni. Puisque ntabalia kamusuni te. Bolanda te. Awa nakin. Boyebi ba faux pasteur bapekisa bandimi kolia misuni. Donc Bible lobi bandimi na bango baza bantaba. Yende aliaka bango puisque ntabalia kamusuni. Onde de ba doctrine des démons. Bozolanda. Des enseignements séducteurs. Donc ya ko séduire batu ya koko sa ko sabato. Na ba doctrine des démons. Ya liboso ba ko peki sabato ko bala ba fana na ba kuva. Ba fia kitoko ba bala te. Na ba garcia kitoko ba bala te. Pe ba ko peki sabandi mikolia misuni. Bolanda te. Ezangai to Biblia.